kiambote, wenda kiambote. Mambri koko mbasi kundami wambote. Mambri koko wenda kiambote, wenda kiambote yaya, wenda kiambote, wenda kiambote. Au revoir, mbasi kundami wambote. Bonsoir très chers internautes. Lelo toye pour nako kotonga ndenge to mesana te bata songi bozela na mokolo mosusu parce que lelo toye pour nako sakola sango ya mawa oyo uti ko komela biso. Nakamisi tovandi na papa awa bokomona ye tout de suite. Papa amemi biso sango parce que kati na monde na biso artistique ba comédien na biso o ba sepelisa biso depuis toujours pe ba o ba so continuer ko sepelisa biso. Tomoni mwa mikolo oyo bazali kotika biso moko et malheureusement na mikolo oyo susu papa eli biso sango moko susu kati na bango o azali moto na kalakala auti kotika biso lisusu. Bonjour papa. Bonjour. Papa nayebi te sango nini oyo nango tozali na www.congosakola.com awa tosakolaka basango ya malamu bien sûr mais na basango pe oyo ya mawa pe tosakolaka kati na site na biso na yango bato bali kotala o partout na monde entier. Sango nini omemeli biso mokona lelo? Sango eza mpenza ya malamu te mpo naza komona kutu ndenge ya kolobela te kasi ndenge balobaka kaka mwana mobadi fo ozala mwana mobadi. Sango tosala yango ya moninga tobandaki kosala na ye théâtre ntango nyonso, compagnon d'élite, ancien de sayo, roi de guerre 40-45. Soki nakotala yango nakokanisa papa oyo bino nyonso loyebi oyo babandaki kobenga lukulula milito, ba oyo babandaki kolanda na radio tango wana lukulula milito liseki ya bokoko kokoso juma ba misusu na quartier na zone de Kisasa na commune ya Kisasa kuna babandaki kobenga ye adora ye mutauti kutika biso yango ezali sango ya pasi penzo yo ndenge biso tulubaka na français pasi kumi ezole. Papa ndenge bolobaka na français mpasi kumi ezole mais elobi papa wana komona ye lukulula milito mais na monde oyo artistique bato oyo bakotalaka bino na batelevizio to oyo bayokaka bino na baradio na ntango ya kala kombo nini bozali kobenga ye mingi oyo kombo eyebani mpenza? Kombo mpenza oyo ya yebani na yango mingi oyo mokili mobimbe yebi papa Mambri Koko. Papa Mambri Koko bandeko bozali kolanda biso partout oyo ezali sango ya mawa oyo ekomeli biso ezali liwa ya papa na biso Mambri Koko oyo penza azali ancien de sayo kati na mosala na comédie mais papa oyo ayi kopesa biso sango oyo mais papa yo moko pe lisusu parce que yo po azali ancien de sayo lokola papa Mambri Koko auti kotika biso bato bakotala yo eza na ba oyo bayebi yo na ba oyo bayebi yo te nouvelle génération mingi baye sikoyo peut-être bayebi yo te mais yo koki kopesa kombo oyo moko mokili bayebeli yo te. Bato oyo bayebeli nga kombo na nga kia lunda kake diako izali ya kubumba kake diako kasi na bato oyo nyonso ndenge bayebi na musalo oyo tosalaka napesaka toujours kombo na nga ndenge balobaka na français j'ai un nom kilométrique mais facile à retenir donc kombo na ngai international Koko Dianzombo Kialunda Makoyo Koko Zembla komonombala ndiete tebe. Bandeko bozali kolanda biso partout omoni na tie sourire na monoko parce que biso ancien de sayo toyebi ntango makambo ezalaki ntango tozo koyoka na radio mikolo nyonso tu mpe tozo kotala na batelevizio papa oyo Koko Zembla Kialunda Makoyo ye na moninga na ye Mambri Koko oyo malheureusement auti kotika biso mais papa ndeko na yo wana oyo auti kotika biso eloko nini yo zala moya koloba de spécial pona ndeko wana est-ce que bosala na ye na groupe moko kobanda l'air nini pe bokabwani na l'air nini après ba souvenir nini penza oyo koyi koloba bato bayoka na monde entier concernant papa na biso kotika biso? Ndeko nanga wana tozalaki kozala na ye mingi soki tadi penza ndenge tulubaka na français personnalité na ye ndenge azalaki wana azalaki mutu alubaka mingi te ba oyo bayibi te oyo ngana koyibisa bango po biso tozalaki na ye penda tango nyonso donc kamaladi te mendiku alubaka penda mingi te personnalité na ye azali timide mingi
alobaka mingi te. Mais kasi soki tukumi na tango ya art oyo ya mosala wana ya théâtre bandiko kundima te akusekisa bino yo moko ozali wana kuluka kutu na place nini bakoti na yo okoki kubumba yango pasuki abandi kusekisa awa omaya miso ekobima oleli ti olembi ipui ndenge azalaki wana azalaki makasi mingi na kopesa badisapo lokula ba histoire azalaki makasi na disaponge yango moni bato nyonso bayibaki papa Mambri Koko akobudela biso masolo ya histoire azalaki pena makasi tubandaki kozala na ye ntango nyonso alobaka mingi te me ntango nyonso soki tolobi par exemple iloko nde tobandaki komona mingi biso nyonso na kati ya groupe Nzoi ezalaki soki balobi na biso par exemple tokovoyage biso nyonso tukuma na aéroport na 9h na tongo tuyibi bato mibale kaka oyo bayaka mingi retard na one ya basi bamama ezalaki mama Nzita okomona bamama bipendo nyonso bamavila nyonso bapembele bamama suke baboka bango nyonso se bayaki na aéroport mutu ayaka kaka mutu ya suka ezalaka na retard mama Nzita mais sikoyo kote na biso batata ezalaki nde papa Mambri Koko oye pe abandaki kuya mingi na retard wana nde biso tobandaki kuyeba kaka soki toyebi tokovoyage totalaka kaka bato mibali wana mais azalaki mutu malamu ntango nyonso tozalaka na ye soki nzonzingi na biso ezali ya kosala babengisi biso pai mosusu akoya kokolia nzombo ndenge ezali boye babengisi biso eloko ya boye tukende kosala mingi tobandaki kosala na ye to biso nyonso na baninga bafeti nyonso ndenge ezalaki na ntango wana oyo tangi frere asalisi feti biso na Mambri Koko tokokende ntango wana ezalaki grand zaiko ya manuako grand frère na biso manuako akobula grand zaiko wao ntango ekobula biso tokosala théâtre na kosekisa mpenza tobandaki kozala na ye ntango nyonso tobandaki kozala na ye malamu ntango mosusu mpe kozala toyaki mosala tosisi po nga lokuna nazalaki pembeni ya RTNC wana tokosisa toye epai na ngai tosali fufu na biso ya monene wana tobandi kodia na biso tobandi kobeta masolo na biso na pokwa wana mofrere nga nazongi na kompani ye mpe pembeni malembe ti kote ya wilerile mosusu na ye kokuma ti na kote ya kasafubu wana topesani au revoir tokokuta na lobi azalaki mpenza moninga na ngai moninga ya bato nyonso Mambri Koko alobaka na ye mpenza te azalaki mpenza malamu mpenza soki na koloba boye ezali témoignage po balobaka toujours mutu akopesa témoignage ya mutu oyo azalaki na ye na mutu oyo ayibi ye eloko nga nakoki koloba yango wana tosala bavoyage mingi tobandaki kozala malamu ntango nyonso ntango mpe na voyageaki ye azalaki toza kobengana ntango nyonso mbala liboso ntango nasalaka site na ngai na bato ya liboso natindelaka batinda babiographie na bango ezalaki ye mosala wana tobandaki kosala tozalaki na volonté ya kosala mosala wana tozalaki mpena na conscience professionnelle ya kosala mosala wana tudingaki yango mingi surtout ntango tobandaki na radio wana bato ebele bakofinga biso bino baza kofuta bino te lodingi kaka mosala wana po ntango wana tozalaki nano bacolaborateur extérieur baza kofuta biso na état de collaboration donc toza kosala mosala bafutaka biso après wana na RTNC ndenge na koloba wana lero wana ezalaki la voix d'Isaïe ozerte mais papa Koko dia Nzombo olobi likambo moko ya motu ya mais papa wana oyo tobengaka Mambri Koko ye ntango bozali kojoue nazali koremarke lingala na ezali lokola mongala alors ma lingala oyo ya makasi wana azalaki mokongo to azalaki mongala papa wana te papa Mambri Koko azalaki mongala te bato mingi babandaki komona lutukula lubaka wana lokula ndenge bapeshere oyo bazalaki kopeshe bambisi na maloko kuna babandaki kolobela bongo Mambri Koko bapapa oyo bazalaka bakote ya basemendwa bakote ya mbuko oyo papa mango balobaka mingi dimbisa ngai po pas de problème natiaki tumbako te yango wana bandi kosala nga boye pas de problème sikoyo bato mingi babandaki kokanisa azali mongala te papa Mambri Koko wana azali mpenza ndiko na biso toluba mokongo vraiment mais sikoyo papa est-ce que banda papa Mambri Koko abandaki mosala na ye abandaka mosala na basale ndenge ozali kosala liboso ou bien mbala moko bobandaki na radio kaka te papa Mambri Koko ezalaki boye ntango ndenge
na luba ndenge na yibi te oyo bayibi bandakala bayibi tango tosalaki groupe nzoi tango ebandaki tango tosalaki fusion na groupe ya Lesha Beauté ya basanga fofe basanga fofe na kati na groupe na bango ezalaki ya bana zone ya bana ya commune ya Kisasa ezalaki biso na Lingwala groupe na biso ezalaki les abeilles oyo tulubi nzoi les abeilles batsakala bamavila bamusabu patron musabu mais sikoyo bango na zone na commune ya Kisasa ezalaki Lesha Beauté babandaki kosala mingi na groupe 1 sanga fofe na kati mama pembele Mambriko kuna kati Tsengo Liangenda na kati papa Medare pe ayaki penya bandaki na yiku dinga mingi kujuete mwana mwa batu mususu tangu tusangana ki tusali fusion wana yango wana tukuma kusala ilongo mais tubandaki kuyibana na musika mais tangu wana tuza kutala na penda mingi te tangu tukumi biso nyoso disanga moko na kati na groupe nzoi ndenge kinde kupenze yaki makasi yango. Merci beaucoup. Merci Bandeko Bazali pour l'adaptation à www.congosakola.com. Bali ko comprendre nyos oyo koko dia nzongo bazali koloba ya zali compagnon de lutte ndenge ya lobi babana na ye mosala sikamoko basala na radio basala na télévision ti lelo malgré distance bazali ko séparer bango koko dia nzongo azali toujours en contact na ndeko na biso o auti kotika biso na kombo ya Mambri Koko. Mais siko papa ndeko na biso abelaki ou bien yo liwango joué kana mbala kata bongo yo kaita na sama maladi te likambo ezali wana ezali boyi ngai liboso na yibaka abelaka kala wana na yibi yango akotaka l'hôpital nakendaka mpe kotala ye na selembao ntango akotaki l'hôpital wana azwaka batraitement na ye mpe abimaki ndenge mpe kaka mpa batsaka lalobaki mais ntango wana akomaki na ye malamu mais ya mikolo oyo ndenge ezalaki ikumaki lukula isali ye réussite ndenge balobaka na français réussite alors nga navwandaki nayibaki te ntango lukula bikolo oyo biso nyonso na bana nyonso na biso batata na bato nyonso na mokili tukumi kaka makambo nyonso na internet alors ntango nakotaki na Facebook na ngai natala photo ya Mambri Koko sanga fofa akomi wana je suis inquiet Mambri Koko azali hospitalisé salaki nga pasi na komedi sanga fofa nga na Mambri Koko abeli lisusu nini alobi te ndenge nazali boye nakokende kuna na l'hôpital soki nazongi kuna na l'hôpital nakopesa yo switi oyo bakoloba kuna nga mpe nazilaki me motimi ezalaki mpenza malamu te ntango azongaki nabengi ye mpe abengi ngai alobi na ngai nauti na l'hôpital asalaki réussite ndenge ezali boye bagangeli yo ebimaki ye mingi na kati na mongongo awa donc ekangi ye mpenza mongongo akokoka koloba malamu te epuis kosolola na bato akokoka kosolola te ndenge azalaki wana azalaki hospitalisé na hôpitali ya centre hôpital ezali na commune ya Njili na quartier 7 azalaki wana alors tango bavandaki wana balobi ndenge eta na ye bandi kusala kaka malamu te bamonaki malamu bakende kusala ye radio ya Tulu bazwaki ye mokolo ya misato wana bamemi ye na kabinda na centre oyo ya dépistage oyo basalaka rayon édition ya Tulu wana tango bakei wana babengaki ngai tango nazwi telefone nga mpe na rappele bango lisusu ye sanga fuve lisusu abengi nga bazalaki ye mama Bipendu na papa Tsaka tobandi kosolola na bango wana ndenge nini Mambri Koko sikoyo babi toza na ye awa mais soki olingi osolola na ye akokoka koloba te okosolola na ye te mpe ndenge azali wana azali kolala te nga nalobi ndenge ezali boye lokula azali kolala te soki moye ezali luluwa na badoktere kuna balukela ye ata comprime oyo ya kisi babandaki kopesa biso kala lokola Fenergan ezalaki yango ebele bango bato medecine bayibi alala ta mwa moke po soki moto aza kolala te ezalaka malamu mpenza te alobi ndenge ezali wana toyebisi docteur kasi basala nano radio totala ndenge nini kosala tosololi na mama Bipendu tosololi na papa Tsaka kana alobi famille tikala na biso yango oyo kaka alobi biso mpe yango kaka ndenge tofandi awo soki biso te banani susu bakosala ndenge tosololaki na bango sikoyo natuni soki lulongo wana lupesanga suite ndenge nini kosukela sanga fofa alobi na ngai ndenge ezali boye soki basisi examen oyo ntango mosusu akoki kozonga na ndako bapesi ordonnance tosomba bakisi ilekaki na pokwa wana mercredi babengaki nga mpe lisusu te jeudi ileki vendredi na après-midi wana kaka navwandi namona baba mungita na Canada kuna akomedi ngai na Skype na ngai o Koko benga ngai
naza na nouvelle moko nayebisa yo ntango nakoti kaka boye nabienga boyo mes condoléances mon frère nagangaki mpenza soki moko esalaki ngai nalobi ya nini oh papa mambe kokakufi nzambe oh god pasi moko nazalaki nzambe nakokanisa mokolo wana navwandi mpenza natali nalobi mpenza mudiabo dia qui et pourquoi eza pasi papa ezali pasi yango wana ntango navwandaki nazwi mwa ntango moke nabingilaki sasa ntango nabingi kuna balobi ya solo apikaki ndenge ezalaki wana bamedese bakosala nyonso babendaki makila basali baexamen kasi eza kosimba te yango wana na puka wana ndeko autaki kokufa. Il n'y a pas de problème, papa. Bandeko bazali kolanda biso partout. Bozo koyoka po kazo kopesa ba détail. Ndenge azwaki sango ya liwa ya ndeko na biso mambri koko auti kotika biso. Mais koko dia nzombo. Na yebi ke kala mingi te tokomi na suka ya émission na biso tozo pousa na malembe. Okoloba bandeko bazali kolanda biso partout. Na www.congosakola.com peut-être ba programme ce que so joa ki ya mais liboso na tout na ba programme ya ndeko na biso mambri koko oyo auti dia kotika biso. Sikoyo ndeko mambri koko atiki biso mais koko dia nzombo oyo biso toyebaki koko dia nzombo yo ozali nanu par la grâce de Dieu ozali nanu na bomoi mais koko yo koyi koyebisa bato bazali kolanda biso partout parce que nayebi ke bato mingi bazali na bandako na lere oyo bamoni vivement ke oh mais koko oyo akenda wapi tomonaka ye lisusu te okoki kolobela biso mpe à propos na yo moko baprojet na yo ezali nini est-ce que ozali toujours na kati ya monde wana ya comédie kosekana oyo esila biso dernièrement nakotalaka na moninga na bino mosusu ya lisano oyo ozalaki mpe justement na papa mambri koko ndeko René Kimbatseke na Londres nakotalaki na ye alobaki vivement ke koseka elingi ezonga na poto parce que koko dia nzombo azali ye mpe azali est-ce que bato bazali kotala yo partout basatendre na nini na mikolo oyo ekoya mpona likambo wana mutuna wana nadingi kaka koloba nayebiki sikoyo toza na ntango ya pasi oui mpona makambo wana ndenge olobi wana ya solo tosololaki na Kimbatseke molinga moto papa lobe kuna na Londres tosololaki lisusu na Mangobo na Hollande totalaki ke tolobi awa na putu toza komona bato nyonso mikolo oyo mingi okoyoka kaka ndiko aza na l'hôpital paralysé mosusu okoyoka ndiko aza na l'hôpital maladi nini maladi oyo ya alphabet maladi ya alphabet oyo A B C D F G nasuka na yango iza kobimisa AVC yango wana eza kokwesa bato mingi mikolo oyo na bandako po kosekezala sute kosekezali te bato mingi loisir apart bakotalaka na télévision bakotala ba football mais ndenge ezalaki bato koseka ezali te yango biso tolobaki tozuyukani biso misato tozungisa mpenza koseka ndenge ezalaki kala mpenza lokoyoka dirire avec koko dia nzombo dirire avec Mangobo dirire avec Kimbatseke nyonso ezala na kati ya sali toluwe sali na biso bato bafuti bateke na bango batata na bamama baye na bana nyonso baye wana ezali kaka oluye kaka po loseka donc ekozala koseka kaka koseka moto aseki po mingi bayibaka te koseka oyo bandeko ndenge lomonaka ezali thérapie monene bato ebele bayibaka yango te meme ata na bolopitalo awa na putu biso tovandi okomona bazwi mutu moko oyo babengaka baclone oyo bazwaka zolo wana ya kopale batie boyi ayepa epai mutu amaladi avwandaki abandi kosekisa ye mwa moke asekisi ye mwa moke mutu amaladi komona mpe ntango mosusu mutu wana avwandaki na maladi na ye ntango akotala aseki kaka ta moke omoni ezali ye mpe kaka kitoko poa ezali thérapie yango wana tozwaki likanisi wana tozongisa yango nakanisi soki nzambe asungi biso kala mingi te ndenge nakoloba boyi tokosala réunion ngai nakokende Londres papa Mangobo akuta Hollande akokende tokokutana kuna tobongisa programme wana parce que tolobaki yango mais nano tobandi koréaliser yango te po na théorie ezali sikoyo etikali toleka na pratique. Merci beaucoup koko dia nzombo mama Béatrice Yombe na UK aza na esengo makasi parce que ye moto alobaki nanga na poser yo question oyo soki baprojet na bino d'avenir ezali nini bamingi mpenza batunaki nga lukela biso koko parce que bango bayebi ke moto azalaki ma compagnon de lutte ya ndeko mambri koko ezali koko Rena Pemba 1
na Strasbourg pe na mama na Mayele balbaki na tout na Koko vraiment pour y kaka ko pesa biso sango kitoko ya Koko dia Nzongo vraiment Koko to komi na suka émission na biso malo bezali na mboka na yo suko zali na makambo ya Koko ba oyo moni ki olobaki te concernant ndeko na biso Mambri Koko tout comme pe concernant yo moko ba ba kota la yo partout ba yeba parce que ndeko na biso Mambri Koko atiki biso mais yo zali na bomoyi ngala ko ikulu bakaka boye pona programme ya ndeko Mambri Koko tango nyonso na kubenga kisasa tukusolo na baninga samedi oya le 4 oyo kaka oye le 4 avril awa baninga nyonso ba acteur tout ba artiste na biso oya théâtre bakusangana kuna na France bamola nyonso ba Jani ba mama Arlette Zoua ba 2 minutes ba de Londres bango nyonso bakusangana ba fioti bakuta na Suède bakuya bali kunzi bob bakuta na Belgique donc bandi nyonso presque bakusangana samedi oyo pona kutala ko bavwanda pona matanga wana potutala ndenge nini tusalaka mwa ba cotisation na biso. Alors pona programme ya kubimisa ibembe tona programme ya kokunda nanu tuzuite po lelo yo na solola kina baninga banda mikolo nyonso na kubenga kabanga programme izalaki RTNC il fallait appeler ce programme lelo na pokwa wana yibiti na pokwa oyo na kanisi tukuzwa programme poto yiba nzoto ya mowe kubima mukoloni mais lokola tukumi lelo déjà tuza jeudi tukumi déjà fin ya semaine na ndimi di susute ekubima na semaine oyo kumi kaka semaine oyo tukulanda. Alors programme nyonso tukuzanga te tukupanzana ta na niveau internet ba oyo bakotaka na Facebook na biso bakomona yango oyo bakotaka pe na internet kaka bakomona makambo nyonso ndenge tupesaka ba nouvelle wana iyibani na ndenge wana pona bato oyo mususu baza kuluba ke oyo tuutaki kuluba wa pona ba spectacle ikuya po nyonso wana tuza kubongisa yango kala te lukusepela po atudi ndenge tukuluba boy oyo tuzubi uyeka ka pona kuseka kuyate ona yaki pona kutala mangobo tu tango kuya wana kama ta mafuta mbila pakula deja na bapanji nyonso po uye na sali wana pona kuseka kaka iloko mususu te kuseka kaka yango wana objectif na biso tozana yango wana bandeko bozalaki en direct ya www.congosacola.com bozali ya kosepela ndenge Koko dia Nzongo auti koloba koseka otoseka kakala ekozonga kala mingi te botikala toujours branché na site na bino oyo ekopesa bino basango concernant programme ya ndeko na biso Mambri Koko botikala toujours branché na www.congosacola.com bokozwa programme nyonso pe pourquoi pas ba déroulement ya matanga nyonso na Kinshasa botala ngo en direct ya chaîne ya site na bino préféré www.congosacola.com. Merci beaucoup tokomi presque na suka ya émission na biso ezaki sengo makasi bilili kitoko oboko mona ezali grâce à les professionnels Prosper Mbemba oyo ozali partout olingi ba photo ya kitoko olingi ba filmer yo kitoko pona mariage na yo anniversaire même matanga na yo obengi biso na www.congosacola.com okozala ya kosepela ba pensée na biso ezali dirigé na Jimmy Nzawu Gervais Katende Lambik Lioka Willy Magema pe mbote mingi na Rita Bamba pe na mama Béatrice Yumbe na mboka ya UK. Merci beaucoup, ciao ciao et à la prochaine. Wenda kiambote, wenda kiambote, au revoir, bazi kundiami wambote, mama wenda kiambote, wenda kiambote, wenda kiambote, Mambri Koko, bazi kundiami wambote, Mambri Koko, wenda kiambote, yaya, wenda kiambote, wenda kiambote, au revoir, bazi kundiami wambote, diwa penzu za mabi, biso tangu tuyemba kabino kuna na kitasa luzevele luzakulela bino nyonso tangu mususu luzakupema ngawo nezanga moko nane kudilisa ngai kimbatsika sana Londres kimbatsika uzali wapi Mambri Koko azali susu te patron musaku na Swiss Mambri Koko wele oh baba mungita na Canada mama Arlette Zoua na France bamola hii
Mambriko kwa zali susu te papa Fioti ngoma na Swedi. Mambriko kwa zali susu te. Mambriko ko wele. Nyamu na Luanda. Mambriko ko wele. Na dilakara. Na yimba tanzembu ya Frere Patrice. Iza pasi bandiku Mambriko ko inoki muyibi diwa muyibi mutu akuyiba penza batu bele bazane ba prison oyo batundi na ba prison ba mingi baza ba inonsa mutu aza penza muyibi diwa mutu mabi ubanga kabatu te diwa ukangi batu nini diwa na pape kutuzwiye diwa mutu mabi ba vion boni ukangi na avion mususu tile weza kumona na tebando kamataki ya bodi uza mutu mabi ya musuki tu dibi tu kanga yo diwa tu memi yo liboso na Luanda tu yibisi president dos Santos tu kange diwa ye yo tu yena ye kotisila biso yena prison iza na Angola kuna na Luanda tu kena komarka tu kotisi yena prison wana tu kotisi ye wana banda kunyema ye soka gangi penza agangi na kiportugete tu kutika yete tangu tuzuye wana tu yene na kisasa soki tu bitu tia ye na prison ya Makala akoki kusote miri wana akena komeni ya bombo tuzuye wana tuyena yesi ko na putu tumemiye kuna pai ba Amerike ba memaka ba terroriste tukena yena mbuko yezana kiba wana mbuko yo nini oyu ngwana amona ki makambo na yoyo tulubaka na Kikongo Guantanamo kuna kamona tumemiye kuna tukotisiye wana kanga ye penza kwina abimate kwa diwa penza uza muyibi diwa uza mutu mabi uku kamata batu nyoso ba musicien uza ko kamata bango ba president de la république uza ko kamata bango ba pape uza ko mema bango ba artiste ya théâtre uza ko mema bango ba na mike uza ko mema bango na ba avion uza ko zo ba nzete ba masuwa nyoso uza ko ukene na tsunami mabi uzunga kuna na Charlotte soki ya nini oyo kaka yo pona nini diwa uza mutu mabi muyibi yango na anglais ba bienga kayo tif usatif diwa muyibi voleur mwivi uzapenza mwivi mbwafuta oyo ndenge tu yemba na konono lubano na luvindo na lufilangu kaka lukanga ye wenda kyambo tika na lila na zaka kangai moku nanya kudilisa ngai na dilakala ya Mambriko kowe ya Mambriko kowele ya ye kuna mbanza ngoma Mambriko kowele ya ye kuna mbanza ngongo ya ye pape ya ye kuna